Abundi bitumba makasi pembeni ya yaya na ye Djani. Voilà. Mais tovandi kaka awa, tomoni ye moko aleki liboso, a se proclamer président. Abotoli ya Djani groupe. Oyo eza lokola rébellion. Atuni basi atulu te. Azui azui kodia te, azui eloko te, moko abima na président te. Abimi. Kinal lelo wallahi soki olali na butu longola kombo na nga. Tala ki président eza facile te. Voilà, na opesa na mère voilà voilà maloba après président tozozonga na. Bomoni déjà ezaleli ya Kinal nde change. Lobi omoni eleleli na ye. Azo sauter mais tala ki président alati ndako. Mais voilà. Voilà, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Mais voilà, voilà, anglais comme mingi na monoko. Maman, good morning. Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est vous. Bonsoir, papa Bokumana. Bonsoir, Diamant. Oui, c'est un quand même malgré la situation de l'hôpital. Ouais, le plaisir est partagé malgré dans la tristesse, dans la table. Donc, Vraiment, c'est lelo towana likambo ya mpasi oyo bino artiste boperdre moto ya monene longtemps tozotanga baicone ya mosala na bino Djani Faye akozanga te parmi lelo toperdre ye. Avant ke biso totuna question nini okoyebisa bato nyonso baolanda bino bazolela lelo elongo na bino? Eloko nayebisa bango kaka ke tozala na attitude ya matanga, parce que ce qui se passe par les réseaux sociaux, c'est un peu triste. Lelo moto akufi, komoluka aza na raison to aza na tort? Est ce que vraiment eza l'ordre du jour, cette façon de faire? C'est inquiétant. Moi, j'aimerais tozonga na mona à l'ancienne en fait, parce que na biso moto akufi, jamais omona bato to bolamu ndenge nini ezalaka wana. Eza culture na biso, toza na bantu, c'est comme ça. Mabe na ye toza biso na posa na bango te, kolamusa ye te. Vaut mieux toloba makambo ya malamu, parce que déjà même la vie oyo ekontaka plus ezala malamu moto asali eloko mabe, tu vois. Donc Nzambe asala biso reconnaissance, c'est le plus important. Donc wana koyebisa na bato bazolanda biso, tozala na mawa, totala baœuvre na ye, totala famille atiki, bana na ye, tout ça. Ouais, c'est le plus important. Donc que ba Biloko osoulever eza makasi, parce que lelo na communauté na biso ekomi ntango mosusu mpo batala nga Diamant Noir, oza obligé naloba mabe ya bobo. So nalobi, bato bakoya kotala nga. So nalobi bolamu no, bato bakotala te. Yango toki toloba eloko wana lelo ntango ozotala yango, surtout na communauté na biso congolaise partout, ndenge ezosalama ke koloba mabe ya baninga, bato bazovandela yango na baréseaux sociaux, ndenge ezoleka vraiment. Bandeko ya ndenge wana, okopesa bango conseil soki ezalaki moko ekopesa bato oyo nyonso bazosala mabe kaka mpona Djani te, tolobi en général na communauté congolaise, okoyebisa bango nini bakolanda wana? Nakoyebisa bango eloko moko te. On souhaite pas le mal, mais lokola ebetaka na porte, Nzambe asala grâce, ebeta mwa noki na baporte na bango, bayeba ndesala wana ezala une bonne façon de faire, une bonne façon ya kochanger etamboli na biso na bacorriger mieux ke kopesa baconseil. Congolais aza esu na temps conseil te. Mitu na biso esebeli, mitu na biso esebeli. Tozonga na biso epa Djani Faye. Epesa kaka témoignage moke ya Djani Faye oyebaki bango baza bayaya na bino na kati ya mosala oyo. Est ce que devait toujours? Ouais, nazala trop na Kine, nazala trop na Kine. Mais tant asali 16 ans, 15 ans, 16 ans si je ne me trompe pas. Mais voilà, j'ai tout le temps joué na été parce que là azali Congo, azali, j'ai vu ça na déclaration, azali na diaspora. Moi, à l'époque où il y a azala na Kinshasa, trop tokomene pa Alpha Lokole, tokomene partout. Voilà, qui vient na biso, azapesa biso baconseil. Moi, je pense qu'alandaka émission nanga moko nasalaka na télévision à l'époque oki, tokutani na tournage. Eloko wana etikalanga tilo na motu. Abendanga mopanzi pour me dire que atikelanga trois komo abi: yo oza babiso ya lobi, oza babondo ya lobi, oza bilongolemba te. Eloko wana etikalanga tilo, epesaka mpe force wana. Naloba te po aza te, c'était vraiment comme ça. Donc so nalobi deux dernières années tosololaki na kosi na mikolo masololaki. Je sais, ntango ayaki po tosika yango badérange ma vie eza ndenge nini, toza kosolola eza nde tokoapprendre nouvelle oyo ya mabe. Eza mwa triste koperdre monument. Azali moto otala na mosika. Azalaki mpe kooriente biso, toza continuer na cours même na mosika. C'était le plus important, ça plutôt continuer koévoluer. Moi te kotikela na makanisi alobaki moko, mais otambola toujours na ligne wana. Voilà, donc et ça va bien, et ça va bien, et puis ça va force, et puis ça va vraiment force. On va continuer au travail et surtout ça va vraiment ligne dans wana obino oza na ligne wana, donc tielango mayele. Tielango mpe mayele. Tielango mpe mayele. Aujourd'hui naza liboso ya diamant noir. Vraiment. Merci. Comme ça, il est du Ok. Un, deux, Ok, trois. c'est bon. As Luzolo. Diamant noir. Diamant noir. Ah, bonsoir. Bonsoir. Bonjour, bien, Muyunga, tout ça, bien. Te, mais vite fait, moi, chinois, mieux bien, moi, fatigue, bah, tout ça. Voilà, So na pembeni na beauté naturelle, air mo boyebi kaka na perda mwa atalaka beauté naturelle Oasis eperdaka mwa contrôle te koyebmala parmi bato oyo tout le temps encourageaka ngai, aza fanatique ya mwana nanga trop. Donc ça me fait plaisir ozala nde lelo na plateau Oasis beauté naturelle na yo moko. Et puis, la mode, il a la Te, olinga te, moni lelo tozala monisaka na biso Marcel Tomboki ya bablague mosusu tosala. Peut-être moto mosusu akosepela na blague wana, ata siliki, mais yo momene nasenge pardon parce que namoni aza otya makelele na dose mwa moke, asepeli te, mais c'est la famille, eya bongo to. Voilà. Parce que la blague, il est un peu Mais ye pas cette année bato blague, mais c'est la famille de tout les tokende Kinshasa na komema ye alengolo. Biso bacongolais nde tozalako mabe. Mo ndenge elobi blague, omemango ndenge asalobi eza ya solo. Moni biso tokomprendaka teke eza humour, yango wana asilikaki. Si, si, je comprends. Okende Kin, eloko na kosala ye na Kin, na kopesa ye mwa de la part, namemi ye ba flore alie, après tobomi moto bomonaka video. Mais problème eza te, rien n'est perdu parce que il nous reste encore 2 semaines, tokokende kaka. Souci na biso eza ke bato bamonaka Jani. Tu t'imagines Oasis, corps ya Jani ekende Kinshasa na deux personnes, est ce que ekohonore biso bato? Parce que Après la délégation. Délégation, faut bamona make toki ata 10 15 personnes, toke po na ndenge ya mabe te. Nga na nga nakoli, je suis né, grandi à Kinshasa, mais boyebi ke nga nakoma moto ya diaspora, donc boconsidéraka biso lokola bato ya poto. Faut bamona mpe ke bato ya poto bakei kokunda ndeko na bango. Te, boye sisi toa bato, voilà, parce que déjà tokumeli, tosali déjà décennie, oyebi décennie ya 10 ans. Voilà, merci Oasis. Français, on est sur le terrain. Je suis exupé par les Français. Je grignote. Français donc. Ah, David. Mais Kasi yango eza na beauté naturelle, beauté naturelle eza na David Mangala, eza na Keli Kalu, eza na Thierry Monga, eza na Tete Tendai Makoko Bank, eza na Yawili Michel. Bato bakokosunga neti sere na biso Oasis aza alingi akende enterrement, so basombeli Oasis, so basombi kaka billet, makambo nyonso moko kosala, tokozwa bakombo, tokende na ye. Mais problème eza ke ntango otangi bakombo, bato mosusu baboyi bato basoutenir bango. Otangi bakombo na bango te, mosu akomona. Diamant noir, diamant noir, bato mosusu bazala na besoin basoutenir biso parce que tozolinga tokende olela kolike na biso. Oyo to amoniki akosoutenir biso, la porte est grandement ouverte. Bakobenga yo, oyo kokota mpe contact nanga mpo anini te, mpo bato baza ebele. Même Kinal, Kinal aza lokola vice président du Pajani Fai. On doit être clair na mosusu na minute oyo parce que matanga ekomi inopiné nde baloba na mosusu bamoyen na ye eza limité, mais Kinal ana besoin kende porta, Kinal ana besoin kende, mais ana bamoyen te. Tosenga vice président ya groupe Ajani Fai, so bakomeme mpe na Kinshasa, esala te. Eza bien, oui, mais surtout na yo jouaki mingi na Fai, yango tolingaki na diamant noir, bato bazolanda ngo communauté mwa moke na français wana ndongo joue na ye oyo vraiment. Diamant noir, mpona témoignage avec Jani, nasi bato baotala biso bayebi so eza na parmi bajeune oyo batourne ebele na Jani, je fais partie vie wana. Towana bavie na biso ebele, tosala na bango bolo oyo ya oyebike biso tozovanda na ba 2 minutes, tozwi kaka telefone, tobengi ve Jani, totumboli kaka po afinga biso. Mona afingi eloko moko boye, toseki. C'était un vieux, toyaya mo tovandi, towana mwa staff moko, tobi te ve Jani yaka akodéplace alongo esili na pala ye tostaffe. Donc un jour nayoka nouvelle na ye, nayoka nouvelle na ye na 15 heures juste. Na 15h30 fai na démarre motuka na nga, nakezwa bana na nga, nasala accident. Nakomi na ekole ya bana, je ne veux me maîtriser, mais nakoka te. Papa, pourquoi tu pleures? Oyebika bana na biso. Nayebisa, j'ai perdu quelqu'un de très important dans ma vie. Donc yango moni ke nandimi nasomba billet na nga, fo namona ti place baotya vie na nga, après nazongi. Déjà basombi te, nakoaccompagne ve na nga ntina dernière demeure na ye. Namoni ntango batie na mabele akonga, baluki nazongi, parce que kulutu oyo wana bavi ebele basala tosala na babulo moko, mais c'est quelqu'un de bon, hein. Aoloba ebele te. Napesi Andista, moni mwana ve Jani Andista oyo bomona o photocopie ya Jani na bana bita mwana na alokwa mwana na ngai avandi, ayebisanga bina nga. Entourage, non, ça va, ça va. Nayebi ke ozalaki na Tosolaka plus tard parce que makambo eza ebele. C'est bon, c'est parti. Bonsoir, Samy. Oui, bonsoir maman. Bonne santé? Santé un peu bien, un peu bien. Po ekozala bien te, oyebi kozo biso. Toye feti te, toye kosepela te, toye kolakisa bapembe oyo tozala nango te. L'idée na biso te kolakisa pene ntina ya vie club te. Toyei kokabola makoki ya cher oyo tobimisi, oyo bino nyonso boyebi na nkombo ya Mobutu, na nkombo ya Luku, na nkombo ya Franco Jani Fai, oyo ngai nabenga ye Lola. Donc yobi biso, donc yango moni mo ya santé ezala bien santi. Sami Mokili, toyebi to toba mokili parce que toyebi Sami Mokili, toyebi na. Bonsoir, leader. Oza mpena bien te. Si totelemi awa, ozomona bavie ntango apembe na vie, c'est-à-dire pasi moko boye eza, tu vois. Nakendaki koyamba vie, mona vie azolela lokola mwana moke. Donc nga mo mpena na douleur, soki bazolela nga nabondela moninga, yaya azolela nga naolela. Donc tocalme biso, azalaki ti tolembi biso moko titi. Mais likambo te, ezala mpe bongo, omoni mosala na bango yango wana. Mais na kati ya kolela, tozoloba toli tokenda lokola Sami Mokili. Ntango basami Mokili, bato bayebi ndani ayebi Sami Mokili. Ntango tomoni yo, bali tomoni na bacirconstance mosusu, mais tokutani nango na makasi. Sango yango ndenge liya to ndenge nini? Ntango oyokaki yango, yambaki yango ndenge? En tout cas, donc naa na pema te, naa na force te. Sango liwa, moto nyonso ntango azwaka sango liwa, surtout soki oyoki yango brutal, soki oyebi obeli, moto yango abelaki te, ozongisaka maladi te, babekoka moto akufi. En tout cas, ata oza nani, surtout moto yango azalaki cher na yo. Abelaki, abelaki. Azalaki cher na yo, nayebi nayebi ke abelaki. Santé dérangeaki, ebandaki mpe kodérange ye te, mpo ndenge olobi moto abelaki te. Amis ide, je crois il y a un an, biso nyonso babino tu bobenga biso na misika misika bino na Paris awa, vie président Sami Jani Fai moyen te, aza na hôpital, akosaki bakoma bolobai na biso kutu tomilengela, akoki kokufa. Nzambe asalaki grâce, abimaka maladi ya makasi oyo azali nango, biso tobangaka yango wana. Mais apasse na baétape ebele ya barechute, baopération, mambo ebele ebele, mais ti akata motema. Un mois oyo totikali koyoka sango te po asali fièvre o boye boye. Nga nele na mosala, je suis en train de travailler, namonaka coup de fil, babengi nga na petit frère nanga moko azalaka na Saint Brieuc, ayebisaka ke président ya Sami yokaki président Jani akufi. Nagangeli na bibo, tika baje wana boye, kati okufa kaka boye, akufa boyoki na sango. Na kati ya telefone, kokata, nazokata kaka telefone, telefone ya leader ya misi ekota na kaka ntango na kati wana. Ntango misi abengi nga, naoyamba oke aloba nanga likambo, namona bandi olela. Donc nayambi ye, azolela ya Sami, ya Sami. Donc ayebisika likambo te, lokwa te nazwaki nouvelle, nga mpe nazolela. Toleli, toleli ba na kati ya telefone, kokata yo kaka meti abengi nga, bapele komokota. Donc c'était vers 14 heures, nakoki soki kosala te. En tout cas, j'étais abattu. Nabengi baproblème nanga na obi, je viens de perdre mon frère, nakoki kosala te, nakoka kokumba te, nakoki contact na fenêtre na se ti là comme ça. 17 heures nde moto mosusu akomi moko na ntina entreprise nde nazongaki, komobengabenga na nde sango epanzani. Sango eza facile te. Eza facile te po biso ngai ena na Gianni d'abord toyita biso tu chic choc loyenge apart du chic choc loyenge ngai nde tokomaka mpenza famille toza biso tuba na mbinza ntango tozalaka na chic choc tobanda kokana toya poto baprojet tozalaka nango toye mpe na poto tokutani baprojet toza nango oyo alobaka mpo na nga mpo na ye soki boye ndenge akosala esalami te lelo jana soki na nzela azo atiki biso pardon diama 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 pardon mama diama naye na souligne point moko via uti oloba euh, bandeko nyonso biso tuti toa boye soki santé ezoderange yo to bapesi yo kisi respecte ka traitement na comprenaki te devant place akufelaki na ndako akufelaki bamédecin bapompier epuis mbila azalaki wana balobi ntango bayaki eloko ya liboso baremarkaki akataki komela kisi ya tension donc eloko oyo oyo esukaki nga ntango nayoki na matoi ya bango moko bato bayaki kosala intervention mpo nayaki kokuta corps avant balongola babi anégligeaki kisi ya tension bon négligence wana tellement aza te donc moto akopesa biso témoignage nini elekaki eza kaka ye moko donc jusque là meme nga liwa ya vie nango ndimako kaka te tu vois donc nazondima te nazondima te et puis vie amelaka kisi très bien tension eza bato baza nango bazomela bakisi baza nini tout normal leader ce qui est vrai maman na moto ojali atiki biso atiki biso kotala na ndenge nzambe aotinda to organise matanga yango eleka bien naosenga mpenza desordre ezala te bato babunda te bato baswana te ye azalaki moto ya bisengo azalaki na matanga bato nyonso soki aya omoni komata na sene azosilisa bato mais bato bayeba babosanaka jani fai ndenge azalaki wana azalaki motu moko très timide soki amati na scène akomi moto mosusu mais soki afandi boye kokofandi une heure deux heures trois heures ntango oyoka mongongo na ye te tosala ye plaisir tolela ye malamu na occasion na ye na profite mpe nasenga merci na fondation denis nyake mama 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 merci mama merci merci lisusu na euh, patron na biso ya yangola nani soisi matata merci ah. bato tu ya mbongo oyo bolingaka biso baartiste oyo bolingaka jani bosala ndenge choisi asali na bacomédien boyede biso président masumu président elombe pai bozali organisation bozosala antuka kitoko to esobe ozalaki awa okitila baninga kanga baninga bamasta na ngai baleki na ngai bacollègue na ngai ya chic choc loyenge namoni makambo osali se bien me bolembisa bolembisa po jali alemta kimia tosangana deja bakomede tozalaka kosangana mai tozalaka libota na libota eza kaka ndenge tobotamaka bana mama leki bana tata mwasi bana ya mama kulutu donc ndenge mpe ezali jani aza motu ya chic choc loyenge donc il est mon frère direct mpo naza moto ya chic choc loyenge batutu ya bakubu mosusu bazali bacousin bacousin na biso mais soki likambo biso bacongolais tosanganaka tokundaka ensemble yango moko tosali organisation na kati ya organisation nde tozwi biso moko nani bakolo ndeko tobokokota na organisation totie bacousin banoko badirige makambo po biso tokoka kotya maboko kuna te mais merci na meta merci na maxi merci na président siatula merci na ya jean molai merci na devos merci na président richard lukau merci maxi maxi ozoyi na kala te merci na sai sai bato tu nzambe azala na bino jani abandaki kotika bato te bino mpe kotika ye te merci ebino image nzambe azala na bino merci Ouais, en tout cas, merci beaucoup, Diamant Noir. Passe les arts dans le thème. Ouais. Et puis, euh, conseil gratuit lisusu na bandeko oyo bandeko oyo bazo bamelaka kisi attention conseil gratuit botika komela bokoko botika botika bandeko oyo nyonso so oyebi tension ederangeaka yo tika komela biloko ozomona na bafacebook na batiktok ya komelange botika parce que le jour vie akweyaki atokisaki makasi ya seleri yango abandaki komela donc témoignage ya liboso oyo tozwaki epai ya labri atokisaki makasi ya seleri yango abandaki komela mikolo wana to mokolo wana donc toyebi te ezali na dose nini mais bazwaki mpe mai wana mm. bakende kosala yango baexamen donc c'est pas euh, c'est juste mpona kobatela bandeko mosusu batikali peut-être oyo bamelaka mm. basangisa sangisa soki ozomela kisi ya mondele donc tension ederange yo te peut-être oyo kokufa lobi oyo kokoma te non Eza normal, nzoto ebelaka, biso tout tobelaka, oke hôpital, obimi te ozomela kisi, respecte kaka traitement na yo, tika négligence, c'est tout. En tout cas, merci beaucoup Diamant. Programme ya matanga tolobi tozosela mardi comité na famille bazwa bazwa suite bazwa suite auprès ya baautorité ya mboka na biso oyo ya France po toyeba kosala programme général entre Kinshasa na Poto. Merci. Tosepela na bazosepela lelo tozolela na baartiste Diamant azala toujours wana toujours toujours. Oui, bonjour Diamant Noir. Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Bazopesa kimia na bolingo na ye na bonzambe na ye malgré choc ya ya liwa ya Franco Janify bauta kotika biso. Mais la Bible nous dit remercions le bon Dieu dans toutes circonstances. Topesi kaka Nzambe merci. Yo ozo jouer na ye récemment, je pense que esali na mikolo ebele te parce que lelo tozolela ye. Donc soki yo moto oza mpenza ntango mosusu na souvenir moko ya mwa pembeni makasi otikali nango oyo okobeta biso mwa lisolo moke ndenge nini elekaki na mwa bamoma soki olekaki na. Bon, en tout cas, Franco Gianni Fay, c'est un acteur oyo nayebi te na génération na ye aza incomparable. Azali vraiment talentueux, azali vraiment na ba batout, aza nango ebele. Donc c'est une personne à féliciter, bravo l'artiste, paix à son âme. Biso toto jouer na ye kala te awa tozali na ye et puis nakoki na baimage oyo naza nango na tablette na nga na ebimi te. Eza eloko moko batournaki na baChristian Peti bakinal biloko moko esama récemment na Paris awa na nano ebimi te. Parce que arrive ke jour oyo totourne na bango, totourne ngai na ye na jeune frère na nga Kofi de Braza, tozali na Paris ya baigor 2 minutes, tosali bagag moko boye ebimaki, bato bamonaki. Donc azalaki lokola pire petit ya Kofi de Braza, baluka babiro ya ne babiloko kaka Kofi apesaka image ya mopao. Tozali mpenza na ye mpe tosalaki so eloko moko, azalaki mwana na nga, azwaki mwana na nga, nazali papa na ye. Ah oui, tozwaki na ye. Donc déjà ke petit tiers na ye abanda obima na Kofi de Braza, sikoyo nga na balogangela tant que yaya mo gaillard zéro, comment baozwa leki na ye, mais aza incapable de faire quelque chose mpona kolanda moto azokoma na petit tiers na ye. Donc basouvenir eza tellement ebele. Biso totiki Belgique, toye bajour oyo tolekisi yango awa mpona kozala awa parce que aza vraiment motuya, toperdre motuya mpona biso tokoka kozanga te. Basouvenir eza ebele e baimage kutu naza nango ezalaki prévu ezalaki na remettre bango yango po basalaki bapip moko ya bato moko na kati ya restaurant moko. So temps oyo ngai nayaki korécupérer baimage na nga pa Kinal, Kinal asalaki erreur ke baimage na bango mpe ekendaki na tablette na nga. Etant nga nakei Kinal, machine ezwaki problème, ake baréparer machine, moto aza koréparer machine aécrase baimage nyonso oyo bazalaki nango na kati ya machine. Sikoyo na temps wana Kinal aleli, ayebisi, alobi ne présence moto moko atikali na baimage ya babiloko nga na perdre awa eza kaka papa Henri. Donc faut tobenga papa Henri po to récupérer yango. Ntango oyo ye bakoma bina komenacer nga na bapele ye na Kinal, so ye abengi lelo, Kinal abengi ye, abengi Kinal, abengi neti ye nga tie président nga aza na problème te, baimage ezali, nga aza na Belgique. Soki arrive ke bino bokoti Belgique, boluki moyen borécupérer. Soki arrive ke nga mpe na ye Paris, boluki moyen borécupérer. Mais à chaque fois so na ye Paris, nabengi ye aa na tante aza na mosala, nabengi Kinal aa na tante aza na mosala, ntinda akufi batikali orécupérer baimage wana te. Ngam naza nango nanu kutu na ebimi te, bato bamona yango. Quel témoignage! Oui, quel témoignage! Je vais opesa biso, mais opesa on a Diamant Noir TV, c'est déjà eloko ya bien. Eza pasi oyo ntango ozobeta mwana afandi na otala eza eloko mwa makasi, eza pasi etikali naye te so baimage yango ekobimaka omona yango. Ah oui, parce que eza intégralité oyo bato nao barécupéré te, nga aza nango tout na tablette na nga. Donc Maintenant, je vais prendre le temps ya koluka na monte yango pour que naluka ke nabimisa bato batala yango. Obiki nazangi maloba, nazangi kolamusa otuna bato baolanda yo, famille ya Janice batali yo lelo, nini okoyebisa bango moko parce que baza na moment ya mpasi? En tout cas, eza perte moko irremplaçable, baperdre vraiment ya motuya, et puis aîné de la famille, en tout cas ce n'est pas une chose facile. Donc paix à son âme, Nzambe asimba mitema na bango, aconsole, parce que koperdre une personne de valeur, nayebi koma esalaka. Nga na perda papa na mama na écart ya 2 ou 3 mois, donc nayebi pasi wana. Donc na ntango nayebi comment famille wana baosouffrir, nayebi comment bana wana baosouffrir kozanga papa na bango, ça fait trop mal. Mais Nzambe asimba mitema na bango, parce que apart Nzambe, toza na moto akoki okonsole biso lokola ye te. Koluka nde azala kimia na biso. Merci, maloba wana ya suka yango wana papa Henri epesi biso. Merci. Merci beaucoup. Eh, oyebi otikala témoignage makasi mpo Alors, nazozela programme ndenge nakoka programme ya la première réunion basalaki. Batia jour ya akolala, nazwaka ya bato nyonso bafilme ya ba CD na major donc Justin Mabara bayano na travers la distance ya dirige bato ebele, bazwaki temps ya kojoue na bafilme. Bana bazolela ntango tozomona, toyebi ke collègue aza collègue, aza mwana, aza leki, aza nyonso ya Gianni Fay, po tomonaka bango, tomonaka yo mikolo nyonso jouaka na ye. Ntango tomona Gianni Fay, tozomona bino boza toujours wana elongo, bozozala na ye. Toloba nani? Topesa bonjour. Ouais, bonjour. Bonne santé. Mpona moi déjà oza effondré, mais santé? Ouais, santé ça va, Nzambe abomba. Likambo ya Gianni Fay, parce que si totuni bato bazwaki yango ndenge nini, bato balobi mingi, mais yo oza moko. Ntango tozomona mpenza bajeune oyo bazalaka pembe na Gianni, bajouaka, bacomédien oyo bazalaka na ye, tozomona yo ya elongo na ya Gianni. Liwa na ye elobeli yo nini? Ntango otali, omoni lelo ya Gianni aza su te, elobeli yo nini? Nazo comprendre, mais il faut Vie na nga, c'est vie na nga. Le 3 mars nasoli na vie ya suka suka, ezali le 3 mars. Nauti matanga ya leki ya grand frère ya mobali ya Meta. Naozonga ba 4 heures, 5 heures mo ba 4 heures na bandi otumola ye okomona ezalaka mizele mizele. So nauti yemba nzembo moko ba 4 heures, naotindeli mizelele nzembo ya mizele, nayebi te so ezala nani. Naotinde, natindeli ba audio, nazongi, nalali. Ba 10 heures abengi nga na video, ye moto alamusa ye: "Zoba, lamuka, ozobengela nga nini? Ozotindela nga nini?" Omoni, apo na biso wana eloko akopesa yo to obengela nga nini? Ero moto apasi nyama azali na mosala. Donc vie na nga, donc ntango na bavie na nga, vie na nga. Biso tomonaka. Donc soki même ti akufi, mosala suka asali boye, ngambo napesaki ye vie ofandi boye, nde ekende boye, bandi osala mosala place asali ya suka. Donc vie na nga ya koloba te, toloba kaka te mpo akufi. Vie ekende, esala boye, esala boye, esala boye, esala, babandi mpe bulo. Donc vie na nga ya koloba eza ebele, me bakunda nano na baréalité oyo biso tooyoka na TV. Biso toza na ba heure vie akufaki, na bajour vie akufaki, eloni esepasaki, mais bakunda nanu vie. Toyebisa bino na jour na heure. Heure oyo bayebisa bino ezali heure vie akufa ye te. Heure vie akufaki ezali. Avant mpe vieux akufa, et c'est passé quelque chose vers ba 10 heures. Bombango ntango bakokunda. Soki bakonzi ya koloba eza, sauf que na communauté na biso ya bacongolais, soki comédie asali eloko, botiaka misapi, maboko, makolo, mamu nyonso. Soki comédie asali eloko, boyebani so toyebaki na biso yo te. Sikoyo lelo comédien balingi mwasi na ye ya comédien, et puis kolinga kaka ya mwasi te, babotisi mwasi ya Congo ya comédien, kobotisaka mwasi ya comédien mpe kaka te ti akufi mpona problème wana. Soki ezalaki comédien nde alingaki mwasi ya motu, abotisi ye ti moto yango akoki kokufa, bonga bolobani. Donc engai ezala nde nini bwa mabe. Merci. Mais Français mikolo otambola, on en parlera. Français otambola mikolo, on en parlera. Nayebi ke batili mokoma makasi, bato nyonso ti oyo tout, on en parlera. Donc tozala papa Samba de Paris eyo po azali cameraman ya groupe de Mifai, ye moko susu azali artiste, ye moko susu azali monteur. Donc papa Samba, voilà, tozala moko moko. Donc mingi ya kolobela te, tokufeli, tokufeli, tozala bakola président moto azalaki moto moko, alingaki moto nyonso. Soki lelo nga nakomi papa Samba na poto, comme joue, akomi réalisateur, nakoma kofilme, c'est grâce à Plateau. Nazala basouvenir ebele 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 ebele. Aki moto tozala na ye, tokabolo ya kolia nyonso, en fait opartage nyonso, en fait voilà. Mingi bazoloba kelo ya fai, nazalaka na ye, tozalaka na ye bien, tozalaka na ye. Non, mais en fait ezala bato oyo babandaka na ye, eloko moto abandi na l'école primaire, ezala moto oyo abandi na ti moto atokisi vi na ye. En fait nazalaki moko oyo soki omoni jeni fai, omoni Kibel Maleko, omoni papa Samba, akomoni bamisusu, message ezalaka moko: groupe de Mifai continue, tokolemba te, tokocontinue groupe de Mifai, tokotravaille dur mpona topesa lokumu ya président. Voilà. Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Télé fortifiant de mon corps en cas de rechute, alingaka nabondelaka ye lokola bebe ya ye mwa ekila monene, apesaki nga ngungi ya suwa ye te o, parce que nzoto na ye petepete lokola na malemba kolina ngai ya diama Gisele Umba kolina. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne.